na Congo. Le loto kutani le susu, deuxième jour ya année 2019. Meilleurs vœux, bonne année 2019 na bana Congo. RDC Zaya Bisso, Bozela Kinga Mingi na Loba. La République est en danger. Na tango o nazolo banabino. Nehemi Dirkab ya Kabila. Na Kalev o yazo kamba aner. Bapesi moto babengi moloki ya Congo. Moko ba loki ya Congo to bengi Vital Kamerhe. Bapesi e lettre. A memi yango epai ya Félix Tshilombo wa Tshisekedi. Bazo menanse ye asala message le 5. Ba aloba ete peuple congolais bana IDPS bandeko ya cash bontondi ma resulta nyonso oyo bakopesa biso na seni moto abima na balabala te moto asala mobulu te Félix n'a pas accepté Félix bazo menacé na Nehemi bazo menacé na Kalev. Na koyebisa bana Congo toza na besoin ya unité toza na besoin ya bomoko tokoti mbula ya sika oyo ezalaki kopesa nzambe lokumu te tika yango la république est en danger message nangeza ya moke FCC bazo menacé Félix Tshilombo wa Tshisekedi na deux choses balobi ne makambu ya diplôme na makambu ya mbongo balobi ke ba filma ki etang ba pesa ki ye mbongo. Yango ngai na za sentinelle ya RDC. Na yeko ebisa Félix Tshilombo wa Tshisekedi. Tu es congolais. Ko pesa message te le samedi le 5. Po bango esi ba se prepare. Ba le kisa Nehemi nan. Ba le kisa Shadari nan ko. Ba lingi siko yo kalime peuple. O accepter l'inacceptable oyo swing alobaki na mwana mboka Jean-Pierre Bemba Gombo na 2006 l'histoire se répète Félix Tshilombo ko accepter jamais ko pesa peuple congolais message surtout bande kwa IDPS kondima yango te le linge sale se lave en famille singa ya biso ba bantu ya famille ekata na kate benda naka. Soki maye sopani, bachaka bazongi sakango na mulangite, bazoka mabele, bazipi, poli kambwana, batubamo na ngoli susute. Bazo menanse na natango na zolo banabino Félix Tshisekedi na Nehemi Dirkab ya Kabila na Kalev. Balobi, soki oboyi kosala message na peuple congolais, babi mate le 6 jours toko proclame otu babengi Emmanuel Shadary. Mena kwa biso boye, Félix, bavwa na yo eleki ya Shadary. Bavwa ya ndeko na yo, Martin Fayulu eleki ya Shadary. Nakati na Sadek tozana batu mususu balingi bisote. Nakati na CPGL batu mususu balingi bisote. Avant ba eleksyo bakendaki na Brazzaville bakutani. Kabila zalaki te, bino batalamuka bo zalaki te, bino batu ya cash bozalaki te babengi si bino balobi bosala accord o babengi code ya bonne conduite bondi ma resultat ndenge kozala Sadek est complice quelques membres ya Sadek baza complice quelques membres ya CPGL baza complice un peuple se libère naza molobeli ya mboka sentinelle ya Congo na beti kelelo o ezali deuxième jour ya année deux est le chiffre d'alliance. Nazo beta kelelo, Félix n'accepte pas. Yako sala message. Samedi, yako loba ete, ko peuple congolais, résultat nyon se ko bima, ton di mayango, soking baleki singai Félix ite, troke na cour constitutionnel. Obosani oyo Kamerhe, salaki na 2011, na cour suprême. Kamerhe esa yaki pembeni na yo, aza mobomi, yo za mwana mboka. Chantage nyo so bako sala ya diplôme. Otanga koleka Kabila. Olobaka français koleka Kabila. Chantage nyo so bako lobake. Bapesa ki yombongo ba image yangoyo. Etienne Tshisekedi wa Mulumba. Opposant historique alobaki na biso boye.
soki bapesi yo mbongo zwa eza ya mboka. Kabila yaki na mbongo na mboko yote. Yo baneko vana na katuba premier. Kalev, oya na mboka na mbongo yibi eza ya yote eza mboka ya mbongo ya bana Kongo. Félix kobanga te, oza mobali, bako boma yote, bako sale lokote. Bato nyonso, ko bakolanda video yo, bayeba ina Félix botinde le yango. Pona nini bakati internet? Lamuka azana ba PV. Basango bazana ba PV. Mission onisienne MONUSCO bazana ba PV. Algérien no yaza korompi. Mokonza to tambusa MONUSCO. Algérien no yaza korompi. Na Kabila. Azali korompi. Azo pekse même ne radio Okapi ya loba. Pona nini bakati internet boye bango lelo. Bandeko ya mission onisienne babanel ya ko pesa ba resultat ba PV na batu mususu bango ba iba kati internet bana Congo bo totelema o eza tangu ya unité Félix Tshilombo wa Tshisekedi est entre la vie et la mort. Néhémie azo menacé ye, Kalev azo menacé ye, toko balancer oza na ba diplôme de toko balancer to pesa ki mbongo ba image yango yo bo pesa ki mbongo pourquoi. Eza mbonga Congo eza ya binote. Bo pesa ki mbongo eza ya Congo. Papa Etienne Tshisekedi abeso ba pesa mbongo lia meko changer te. Corruption eza li ba pesa mbongo kangi munoko. Mwana mboka Félix Tshilombo wa Tshisekedi. Ko mekate. Ko sala video oloba na peuple aza la calme to bandi ma resulta yo bima soki ba vote yo te boke na cour constitutionnel Kabila sa changer ki cour constitutionnel. Plan na bango ezali bako tchao premier ministre te. Ndenge bako sa ki kamere. Na kor ya OIA. Bacha ye premier ministre te. Bako zala nomé majoritaire. Na tricherie. Ndenge ba triche na présidence. Bako tchao premier ministre te. Bazo kosa. Balingi ba sakana na yo. Les Rwandais ont tué Etienne Tshisekedi wa Mulumba. Balingi ba boma IDPS. Ba boma pe carrière politique na yo. Le linge se lève en famille. Na telemi, Kongole nyons o ezambula sika. Ezambula mafinga te. Ezambula yo lobaki te. Eza la distraction. Ba Rwanda ba lobaka te, me bazo poser ba action. Debout Kongole, sauvons le Congo. La Mouka, azalaki na 3000 portables. Na ba simi ya Brazzaville. Bango ba yebi yango. Ba la Kabili. To telema. Congolais nyonso yebisa Félix Tshilombo andima jamais ko sala message po bazo menacer a sala message a accepter l'inacceptable que ngai Félix na leki na lobby trouble était le 6 ton di ma résultat soki ba voter nga Félix ité toke na cour constitutionnel résultat malungeza té e basa bazo ba piéger yo soki o lobby boye bazana ba tricot ici ba bimisi teba ki ango la muka ba bimisi ba tricot ba kopesa ba ibachege ba kuluna ba bebisa ba biro ya seni ba bebisa ba biro ya PPRD ba tiango na mutu ya la muka pe ba porte mwana mboka Martin Fayulu moninga lo bosambela ka eglise moko si possible Martin Fayulu lukande konayo Félix. Félix, Lucan de Konao, Martin Fayulu, bo vande sika moko bo kanga photo bo pesa ta peuple mbote. Ba Rwanda fo babima. Et si ba dépassa ligne rouge, siko a dépassé ligne noire. Debout Congolais sauvons le Congo. Natika kibino bo fete. Na eli bino lelo, mota ko sabino te bako proclamer na machine à voter bako nommer Shadari président. Plan na bango za yango wana. Quelques temps après, ndenge bakozala nommé na deux chambres, na Shadari, bako changer constitution, bato bakomo kende ko voter sous un tozo voter bo été comme na parlement, ba changer constitution, Kabila zonga. Parce qu'il avait dit qu'à Rozonga na 2023, c'est dit mensonge. À Rozonga encore na 2019, oyo, ou bien 2020. Debout Congolais, sauvons le Congo. Moi na mboka, Félix Tshilombo. Na yebi ba menace ba salio. Ba video ba kolakisa biso to yebi yango. Toko boya yango. Ma étude du fait no ba lobi ba soki ba diplôme alokuta toko boya yango.
ba menace ke ba pesa yo mbongo tokoboya yango eza mbongo ya Congo. Nemi mbongo neza ya Congo. Nemi Kabila beta yo mbatati. Oyebisango bato. Kabila obeta Nemi mbata. Nemi ayebisango bato. Kabila na yebisa yo lelo. Kalev olakisa e munduki plusieurs fois. Ayebisango bato. Bato FCC balingi yote. Ba Congolais bazana na présidence balingi yote. Balingi changement. Ba benginga ba pesinga information. La République est en danger. Félix Kondimaté osa la message. Wana ti accepte l'inacceptable. O kalime IDPS. On dit ma ba résultat après boke na cour constitutionnelle. Au Congo, il n'y a pas la justice. Cour constitutionnelle za Kabila lui-même. Et ça change yango avant même boke na ba ko déposer ba candidature. Debout Congolais. Félix, tu es un frère. Tu es mon frère. Nous sommes des Congolais. Tu es le fils de Tshisekedi wa Mulumba et de Maman Marthe. Tu n'es pas un étranger. Kondima inacceptable était, bah, qu'on peut se poste à premier ministre était. Kalev, ozo menacé Félix. Mnemi, bozo menacé Félix. Ou bozo na ba vidéo, qu'on peut s'arrêter Mbongo. Mbongo à Congo. Ce que vous kabeli moutou, bon nous menacé Mbongo à Congo. La République est en danger. N'a dénoncé bino. Pena pesi mot d'ordre. Le 6 et à dimanche. Ba lobby. Ba bimisi nanga. A bimisi moto ba bengi. Emmanuel Chadari. Peuple congolais. To bandi opération. Emparez-vous de la Kabylie. Ko simbe étranger te. Ko boma magasin ya ba chinois te. Comme ma magasin, ko yiba na magasin bande konote, ko simba station essence, mot d'ordre époni congolais songolo pakalate, époni parti politique tout plateforme mokote. To batela la muka ba autorité à la muka na ya cash. Nazali leader d'opinion, coordonnateur ya mouvement citoyen tangwe koki na ndeko na ngai azakuna na Allemagne. Mosi, totelema, na pesi mon d'ordre, dimanche, balobi a leki, bozo milangi, bocha ba petrol, bilambe, bo pasoli bilamba, boche nakati, bo boake di bango. Operation e bandi, otobengi, article 64, c'est constitutionnel, bo landa bango na bandaku, bo tika ba étranger, bo tika ba ambassade, bo simba, ma magasin te, ba boutique, ya ba ninga na binote, ya ba étranger pete, ba station essence, na boy pillage. Bité ya révolution, bité ya libération, c'est la Kabylie, na bandaku na bango. Un peuple se libère. Mon frère Félix Tshilombo, na ebike émission e komelio. Zala sage, zala prudent. Tokobo ya menace nyonso ba kosala yo ya ba diplôme, pe to boy yango. Kosa la message ite, toko bo ya pe lisus o bakolo bake, ba pesa ki yo mbongo, mbongo wane uta na Rwanda te, mbongo soko ba pesa yo ba filme yo, c'est ça, tobo yango, toko ndima yango te, pren courage, fortifie toi, mwana mboka Félix Tshilombo, wati sekedi, ezala ki wabino molobeli ya mboka, molobeli ya mboka, prophète King Élysée, sentinelle mboka Congo, tokuta ni nambala ya sima, debout Congolais, sauvons le Congo.